Fils Fils misu na boye bien. To osili kaka sili sikoyo ekomisanga miso baboye. Ekomisanga miso boye. Basili. Bien. Basili na banda okola. Na banda olinga misu na nga makasi. Baso natalika mwa mobali na misu. Faut kweya. Bato babebaka ya misu mpe beba. Nazala so natali mwa mobali na misu wana kutu yaka toyebi ata basile te. Toyebi ata o basishaka so nini te, ozaka nde mama ya bino abotela o. So natali mobali wana sikoyo na protocole na église. Nazali protocole, nazali sikoyo protocole na église. Wana alati jupe ya molai ya noir, chemise ya pembe na filet. Naosala sikoyo protocole na église. So natali ka frère na misu, frère oresiste te. Frère okweya, Nzambe. Nga Nzambe. Sans effet na office. Ta fils wana oloba vérité. Bato babebaka, bato bakolaka. Vie na nga ka songo marai ifumo contre maître bebe. Contre maître babi brator piana nde makambo ba contre maître. Talaka bino ba Yannick Olympique. Babi brator piana leader asika leader ano frais. Ibrator piana leader frais, leader ano ananu leader ano fresh, leader ano fresh, leader sans masumu, sans microbe. Ibrator piana contre maître yi bazwi wa Pierrot. Do na banda kola wana za protocole na église. Soki kaka natali frère na misu, frère fa kweya, frère fa kweya. Biso tokweyisa ba frère na ba église, omoi mpenake frère akoki te. Vie nanga Trezeguet. Trezeguet grand chanteur à Kenya, Trezeguet de longueur, papa Araissa. Motema ya mère aspect. Nabeta bango lisolo na ndokola bato babeba na kola na bebi. Wapela na sœur en Christ. Nasambelaka siko na protocole mpo ngai nazala protocole na église. Jupe ya molai ya noir, chemise ya pembe na filango. Nayesa bino soki natali ka frère, nakweyisa ba frère na église mpo ngai avant nakota ya mambo ya miziki ya loyenge ya banini, nazala mpena moto ya église, losambo ta sikoyo nasambelaka na la borne, na station ya la borne ya Delvaux. Bato bayebi mbinza Delvaux, bayebi station ya la borne. Sikoyo nasalaka na pengwi nde sikoyo nakoti mama miziki, mais avant na nazala mpena mwana Nzambe, nasambela makasi demo kuta omeka te. Sikoyo nde nanda okweyisa bafrère na église, nanda okweyisa bafrère omoi mpena frère akoki te, frère akoki te, alandi na kuzu. Sœur Nathalie naokoka te na mosala Nzambe, nabikola na bisala baprophétie, mais banda namona na église oyo motema na ngai ezosimba te. Te papa Araisa, yo bala te, mwana kweyiso eza te, nakweyisaka bacélibataire, bacélibataire lokola bacélibataire lokola banani oyo natanga kombo. Téléphone apesili charge, hein? Je pas les charges. Téléphone esili charge, borate masolo, eh. Nana beta no masolo ebele, borate. Charge esili o. Natia no phone na charge mpo na yanga nabima. Ah, voilà, to continue lobi. Lobi ya bafan na nga tokutana ba lokola naobima seke na olamuka 13 heures, nalamuka ba 13 heures. Ba 15 heures na osala live, tobeta masolo ti. La dauphine de la presse, nga nde naopesa makambo Est Afrique. So olingi oyebana, osalaka soki album na yo, ozosala album, oza musicien, oza comédien, oza artiste peintre, coiffeuse, nyonso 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 ya na ndenge ya Est Afrique. So pene ozala mposo oyebana, bayeba yo, ozwa moto alobelaka makambo na yo, asala promotion makambo na yo, ifo ya pa na nga Mobutu de la presse, la dauphine. Nga mutu nakangi Est Afrique na minute oyo. Babi 2019 oyo nde bocomprendre makambo na olobake Mobutu asa ye makambo ese ebandi. Bon, tokutana tie, tokutana, boyoka soni te, bomikitisa. Ata naka na rando na yo, toyokanaka te. So oza mposa nasalela promotion na osala, mpo wana ya na mambo ya bulo, ya mambo ya bulo. Oyokanaka te na Nathalie Mbui, me na Mobutu fo oyokana na ye, mpo Mobutu aya moto ya ayokanaka na.